Yaba Rwandais. Nama M23 wana. Stratégie va changer bango kagelo comment? Teni. Teni comme Osama Yakako. Ba roulage. Basali ba opé teni musu. Musu. Na lo mona wate. Exact. Exact. Teni sa poche comme les opé. Donc on tient à envoyer. Maso ya roi ya Rwanda. Yo tozo bundisa Rwanda. Rwanda zo bundisa biso. Mais ozo communiquer en temps réel sur le terrain je ba genre Rwanda ndegeni. Il te pèse viva. Viva. Quand Félix aloba kawa. Effort de armée biso infiltré. Pour fongola ki bambanga. Boyete. Ba bisengi ba fongola ki bambanga. Ateli yo. Ya solo. Jombo. Kaka bino wana. Boya. Kaka leo. Maya ana lo besate. Tozana bangwa. Toki ngana nyati bo. Yebela. Fatimu kwa tombolo. Mule nkwasa. Yibule nyimu wa kwimbili wa batu bashipri ne kono matenga janse na muke. Koba alobi boye souciat nyonso boye bi yo combattant ye baba policier wana bakombo na bango na venu au vandi ye ba chef du quartier kombo na ye ye ba chef de la rue kombo na ye basoda o mona ka bakengela ko soit disant général Songolo Pakal, colonel Songolo Pakal, ministre Songolo Pakal, sénateur Songolo Pakal, ye babango na minute o bakangi frontière nyonso lobi bakangi 108 infiltré bakota na FARDC betel FARDC na biso betama boko lobi banyingisi bango itumbe bandaki de 14h et de 5h 3h ti 14h bapusi bango ti bazui kumba bazui na wamba kuna FARDC akoti na bango ti kuna luboye kashama lobi kokanga ba frontière nyonso ezale na Burundi ezale na Rwanda ezale na Uganda bakangi yango awo ndengo tozolo baboyi mwana na mwadi ye ebela tolo ba ubie tolo bate loba biloko leta biloko tolo ba ubie tolo bate loba na panza asa Kabila na Katumbi basali mariage na bango kombata bo banga te. OK. Bazalaka déjà batu na bango yakala. Mariage na bango yakala. Ben infiltré bakota ki na mboka na biso. OK. Asi. Bazui bakombo na biso. Na ba province nyonso. Na administration nyonso ben infiltré basali. Yango yo ki muko tombola lobaki ete armée na biso azali infiltré batu bamona ki comme si azo kos makambo nyonso ba aloba asala kanano examination aloba ka yango po ayebi se moyibi na sina moni yo. OK. Bakangi un major moko ye atekela ka bango manduki barme bateni biloko ya kolia na ba sénateur bazali au l'assemblée na ba député provincial na ba chef coutumier na ba major mususu bazali au bakenda kokotindela batu wana bayini ya Congo biloko ne ba pesa ka bango force Katumbi azali Zambien chef de l'état tango akendaki na Zambie asolole na homologue na ye ailobi na ye mutu oyo zo benga Katumbi wana fami na ye bazali yao bana na ye mibale bazali ba député na pese yo bango solole na bango Katumbi aloba ke taza congolais et chef de l'état alobi boy professeur Mbata na Mboso immédiat sala loi ya de père et de mère et les libo
liboso élection ezali na 2023 te donc sokende na transition ti 2028 beta maboko. Ok, beta maboko. Soki oboyi Fatim Mele Javel kufa na yo. Ok. Bandongolo misi nyonso oyo bazali kotelemela pouvoir oyo tozwi yango na munduki te, pouvoir ya Nzambe. Oya stilo. Eloko Félix asalaki na monde président moko te atikala kosala yango. À part Salomon azwa mboka pesa na maboko ya Nzambe. Bandongolo miso balobi oya akomi passer yango tozobenga ye passer président. Et Américain balobi na Félix Boy topesi yo mandat te topesi yo mission. Ouais. Est-ce que mission ezalaka na mukolo bakomata yo po ba éliminer chef de l'état mais bakozwa ye te avant tokende na élection soi-disant toza na sandi nini toza na meno avant tokoma 8e mois. Dans le bien, avant de comme 8e mois, les 15, les 30. C'est le mois que les Kanambok na biso. Prophétie et bimaki. Moi quoi vous allez na babeki. Nambe. Moi quoi to kokundaye. Ok. Lebet viva. Viva. Voyez bi batu wana ndenga basangani. Mupaye moko ta kotika ko dirigeant mboka na biso. Timu kolo Yesu akoya. Awa ndengo tozola baboy. Président alobi mbongo. Il a baissé viva. FIFA. Technique. Et nena cellule na yo. Tokolala toko kanisa etene. Tokolala toko kanisa etene. Il a baissé viva. Viva. Voilà. Bolingo langa etene, bolingo ya suka te o. Bolingo langa etene, bolingo ya suka te o. Bolingo langa etene, bolingo ya solo te o. Bolingo ya suka te o. Maki ponanga. Alléluia ponanga. Alléluia Kabila Wande. Alléluia Kabila Wande. Tokolala toko kanisa etene. Tokolala toko kanisa etene. Ema bolingo nanga na base, bolingo ya mbongo te. Bolingo nanga na base, ema bolingo nanga na base, bolingo ya polo te. Etene bakanga jire bonanga. Etene akubaka nde bonanga. Alléluia, parti président. Alléluia, parti président. Alléluia, bendera moto. Alléluia, parti président. batindaki M23 na côté ya frontière ya Rwanda. IDP viva. Viva. Basangani sikola niti oyo basoda ya Rwanda, ya Burundi, Uganda contre FARDC na biso. Après continuer to beta na ba wewa maboko makasi. Wewa na bi yote wewa. Bakombata wewa we.
baza mibale tala kaka yebela idps viva ayo nalingi nayebi so mpo nini na bitu ete bamota maboko betela bamota maboko naye kokompa eloko moko ebayina fati oyinano eloko esungaka fati be idps viva osunga fati eza kosunga RDC mobima boye to boye te yaya guerre ebandi Rwanda na RDC idps viva guerre wana na esi bino elingi kosala guerre diplomatique mais grâce ya fati bete komi guerre moko officielle boye to boye te réconciliation Moïse Katumbi ese bino Kabila lobaki na suka abeli konga na sepelo awa ezali réconciliation te mais na sepelo bakor tosi tosine bakor seke to respecter bakor wana ese bino ndeko moko na katange moko alobaki Kabila tolembi yo te Kabila mpe ayebisenga mpe nalembi bino oke baboseke Kabila se roi idps viva aussi la réconciliation ese bino ngoyi akufa ta se nini papa ngoyi wana na ese bino eme ngoyi aza mutu oyo ayamba Kabila na Kongo apesa ye identité ya bakongo longole kanamba apesa komo kabanga yebela dimanche akufi o cadre moko ya katanga lendi akufa na seni akufi mardi pepe lunga akufa na seni ya boko dayane idps viva wana parlement de papa lunga ketonde me représente bino bakatanga FCC keba yaya atoza congolais de père de mère soso tika Congo okufa beta boko RDC na guerre bato nyonso bakota réconciliation bazolela mabumu pa bino mutu oyo fondateur réconciliation wana jusque là azali esi bino aza entre la vie ou la mort mutu abengaki réconciliation entre Kabila na Katumbi présentement il est entre la vie ou la mort dose l'information en 15 heures dose l'information en 15 heures idps viva parce que azope basiko na bonbonne abengaki Kabila boyete idps viva Kabila nabaki na kotika bino te ngape nalembi koboma bino idps viva ntango mobi na kotika Kabila tolembi yo te babinga mpe koboma bino nalembi yebela ti 14 heures frappe na frappe FARDC bo makasi ok ntango bitumba ezosalama bomba ntango bitumba ezosalama na kati ya FARDC idps viva il y avait un colonel kombo na ye Terra Nova te idps viva ayoki nini combattant ayoki nini na biso oza discret te kobénéficie information eza ya mboka ibetela maboko combattant nalobi c'est colonel congolais na teni ya FARDC na nzoto idps viva ok colonel wana idps viva ok colonel wana au moment baninga bazobundana baennemi ye azosala communication ya Rwanda yo tozobundisa Rwanda azobundisa biso mais ozokommunike en temps réel sur le terrain bajon ya Rwanda ndenge idps viva ntango Félix alobaki awa FARDC armée na biso eza infiltré bofongolaki bambanga boye te babisengi bafongolaki bambanga fatia linga lakisa nini oke boza batiser idps viva ntango Félix abi bongo arevolte baoyo baza baconscient asali réunion moko na bango boye te aravitaye bango mindu abi mbongo yango soki botiki trahison ade soki na liboso ya terre anova te yaya ntango bakangi ye na service ya renseignement babi ozosola nde nani ote nasola na bana na kini ndenge nini idps viva alandeli nimero boye bateli chef d'état major ya Rwanda abi te mwama yebe longola ete idps viva omilikama matu salikama matu babi te so tokangisi yo babimisa yo eza boye te yaya biso mo tokangisi yo na ndenge ya likolo batie liboso bete mbu beta boko mata beta maboko idps viva na continue te bato aloba te ezalaki préparé na élection yaya topesa
FARDC balia kitoko soki bango batoti Rwanda Burundi Uganda ono samaye ya mbongo to election to pesa ba Rwanda Anderson lobby FARDC bitumba nzala ya kadesani bako récupérer pour mi pas soda rwandais ils arrivent na libye qui un peu récupérer et pas soda rwandais FARDC ba rekilaki biloko les salaki te ya mobilisation ya libo ba mota viva ite pese viva babi wewa ona lubumashi boso bengana ya mobilisation ya kito basangani ya balambi madesh na ngela ba na bango na fufu na ngela ba na bango wana yo zo ba français na assemblée nationale ya lukuta basangani batie ba pese FARDC bali ato seni bali yang bali ba jesu pa mukishi basimi nduki tula musiaza ite pese viva babi ba konti tina sol ya Rwanda information na RFI au pesa yote pour babike ndenge zabo yebe la milito sinati Kagame hôtel ki tala Rwanda FARDC na masuna bela Rwanda IDP viva c'est par là de comprendre que combien ça biso na Rwanda te comme na Burundi na Uganda IDP c'est viva pour le MONUSCO kama muno tumbo eza niveau là devant IDP c'est viva Christophe Lutundula chef de l'état Fatime alinga kastala voyage na Guinée équatoriale combattre mon auto combattre beta maboko la libéro comme tu sani yo so permettre ngana loba na koloba ande sorte pesa Kabila IDP viva ennemi ya Kabila ennemi ya Kabila libote sa bakatange tangu benolo makima na Belgique okaki déclaration Kabila ta Kabila lobi le katange bo sa traître nozo ka ote soko za na sena matandenge nini pesa ngata na beta bino information ya mboka Kabila beta lo biloko RTNC koloba te IDP viva nozo biso makambo oyo RTNC koloba guerre na est na ba radio Stéphanie qui bien dans la politique mais pas bête quand FARDC a été tué IDP viva sur le parlement début de ce bête biloko oyo kango na RTNC mais mikolo ezala ko sani akoya IDP viva na lobby ennemi ya Kabila et ça ce sont les Katangais les Katangais bolimbisanga beza Katangais nous sommes des flatteurs nous sommes ni des flatteurs oui la félicité à bande kwa bandundu fayula lingalo babo ete la kisa biso na tombo ya tata na yo bazana raison IDP viva tombo IDP viva mais nous les Katangais aujourd'hui nous ko adorer Kabila lelo kilunga lukama que son âme repose en sorte la kufi dimanche IDP viva dans le temps batté bomba combattant yo combattant pour sa population de l'eau eloba sikala micro on peut ça qui bite ko anju ko pour encourager yo biso solo na peuple peuple na yo kayo bomba dans le temps batté Fatime bomba lelo après avoir réconciliation dimanche papa aimé ancien ministre ya Katanga akufa de seni naisi bino azana nazaki mutu oya yamba Kabila na Congo mutu apesa Kabila identité ya kozala congolais alongole kombo ya Kanambe apesa kombo ya Kaba yoki osobanga nini biso de sebio mutu alongola kombo ya Kanambe apesi kombo ya Kabange akufa toka kufi dimanche lundi au 4 moko ya Katanga akufa de seni bonso bakufa na maladie mo lobby mardi pepe lunga pa kenda tasani asakata yebe nabi yebe soko bundisa Félix kombo na okoda bino na bino IDP viva opéra ni subi corona koma et opération terrain nabi na koma opération terrain bango surtout simba maseti bebana muyi IDP se viva Fatime tala oyo eza ba retomber ya réconciliation
réconciliation ya Kibondo Imodoki nani réconciliation ya nini bato bayokani basangani contre Félix Yaya bakokende baosi na maye sikoyo mbongo oyo ezalaki réservé pour l'élection 2023 bongo mabomba Yaya FADC ezobundela biso biloko esili bango tosala bo aloyoki otolobi nini l'élection. Vous la Félix Alongo, Yaya, il ne peut vivre. Le long va saisir le ministre des Finances. Va saisir pour nous débloquer mon Rwanda qui est là. Et inviter les soldats qui sont ceux qui vont faire ma boum béton. Dans le qui est là. Il te peut se vivre. Il te peut se vivre. Tous les ONG, qui ont FADC a été fait. C'est la Rwanda. La frontière à Rwanda. Les habitants Rwanda, et ça le rôle qui t'a mobile. Mais on s'en a pas. Il est pas vivant. Bataille va vite. Rwanda ko sakana biso te. Il est pas vivant. Rwanda ko sakana biso. Congo toza ebele. Il est pas vivant. Tokota. Yaya. Ba fongoli frontière tout la musiasa. Ça va côté Nyamboka Kagame. Kagame le lata seni. Alors bibi tumba ya Rwanda, il y a M23 na ba soda FADC et abiso Rwanda te. Bomba bomba. Il est pas vivant. Déclencher ça la malesani. Et ça la malesani. Le balobi boy. Comme il se côté ka bande batu na ba. Balobi boy. Même ba soda et FADC. Bango pe bazalaka na kacha after wana de cette déclaration alors bibi le botel la malam bozo kwa kize biso na moni basoda nga maboko katani makole kata e kata baboro bozo beta le uti wa mais avant de continuer guerre yo pe fature basoda na yo FADC bazala na kacha afnini parce que basali biloko mibale tika taso combattant il faut tous à la selle comment parce que bitumbe comme maka famoni tina ide pese pas secrétaire général réconciliation comme combattant na ya liboma parce que na Lubumbashi réunion ya bandoki boy ba wuti ko sal baloba ki boy na lobana lobate il y a des choses pas souligner première chose na bango balobi boy Félix Sakamu kwa toma lo ma baya na butu baya na boy ba kotia le comment na ye yebe la comment le kanga basse ya mi balé ba sala réunion na bango alobi que comment nous pouvons maintenant récupérer le pouvoir de 2023 puis ça peut alobi que 2023 sera posant mi balé bon pouvoir payer ngol do oya bosu ko bokoda comment le kanga basse kanga nous basse le peuple d'abord dans le boya na lo batte concernant biloko mi balé Yangona moni que politique échanger. Il s'appelle le bibo faut-il pas la tika saka ya opposant. Naka mama tesa. Beta maboko. Et tu me regardes au sali. Akoya. Nazo la ce message. Il a pas suivi. Viva. Nazo ya bisabatunya sama zo finga secrétaire général. Nazo la baboy. Filmer lo. Firme. Le secrétaire général de l'IDPS, c'est une personne qui veut travailler avec tout le monde. Bon, oui. Mais pas de besoin comprendre la politique. Ne besoin les gars pour pour abîmer les bandes à l'IDPS. Puis tu fais tout le biboy. Le Parlement de Bou, il peine. Donc, c'est le secrétaire général. Parce que le secrétaire général a engagé par combattant et belé. Entre autres, tu n'as pas président du Parlement de Boubaté. Oui. Mais pas toi, secrétaire général engagé. Pas comme ils sont bons. Pas toi, c'est pas combattant au Congo. Il est bien vivant. Viva. Parce que le secrétaire général, il a engagé plusieurs personnes. Dans le Parlement de Bou. Dans le président du Parlement engagé par engagé par José. Engagé par protection divine. Engagé par José Mounanana, José Moubenga. Oui. A où tu engages la bouche autorisée. Il est bien vivant. Viva. Mais parmi notre seul secrétaire général
général a engagé. Moutou mon côté, assis déjà à soli action, n'a pas président, pas parlement de. Debout. Ah ouais, bah je suis misalate. Il a pas suivant. Viva. Chico, toi attaqué, bah toi, bah je suis misalate, mais toi attaqué secrétaire général. Toi attaqué, bah toi. Il a pas suivant. Viva. Toi qui es secrétaire général à personne Moussa. Il faut y faire passer pour la balinga Moussou. Moussous. Bah d'autres, bah 3 millions, bah 4 millions, bah du monde on a moi là, bah Kagi Mounok. Après, toi comment ne pas toi secrétaire engagé, bah Moussou, bah toi attaqué, bah toi attaqué chef de secrétaire général. Est-ce que dans la sens? Dans le lobby boy. Donc quand tu as manipulation, il faut te soutenir secrétaire général. Oui. Parce que tu te dis que moi je suis sur le retard dans mon combo. Oui. Quand on a un secrétaire général engagé, président de la Ligue des Jeunes, il y a le coup. Israélo. Oui. Kabemba. Attends, Mouton, il y a défendre le secrétaire général. Il y a mis la Bolandaki. Attends, il y a 3 communes. Attends, il y a Bakit. Attends, il y a Babaf. C'est un secrétaire. Et puis, il y a un secrétaire général engagé. Vous êtes déjà pour Salini dans Bassali. Attends, dans le parlement, vous êtes déjà pour Salini. Et l'autre côté. Il y a un Mouton trahir Binoté. Il faut tout dans la secrétaire général. Vous connaissez PRLP. Secrétaire pour engager un rail. Dans le lien, il y a un président Moussous. Nabinopé. Oui. Dans le même oui. Vous mettez beaucoup. Mettez ma boca, ça m'a fait. Dans le même ma boca. Ma belle. Pourquoi ça? Mais il vient sur la prison. Il est bien, c'est vivant. Viva. Tu continues à informer. Bamba. Ma belle. Pourquoi ça? C'est le mauvais. Awa makambu foyela lukaki ebeba. Et aba tesali. Ebebi. Na on comprend le foyela lobby. Na lobby a c'est que au commune asu la souka. Au commune asu la souka. Fati béton. Na okende na makambu au président anda lobaji. Vous comprenez la politique comme moi Tamaka. Makasi. So vous comprenez la politique kangali ngwanda zonga na pas. Na pas. So lingi politique itilangi ide. Il ne passe. So ko politique ite kena sa konga andezo. En désordre. Awa na minute otozo biso. FARDC. A frappé ba Rwandais. Rwanda musiaza. Dans masal musiaza. Bakekuna basal tete. Pour Félix Tokanse aza Kabila mais aza Kabila te. Faut tout ça système. Par contre si ba Rwanda ba Congoli une frontière na bango. Ba koti bango baye na ba afde ba sangani bango nyoso. Tango ba sangani ba de salobité botika bango nanu bakota. Tango kaka bakoti moto ya tesali bazingi bango. Lobi nazo biso bakangisa 80 Rwandais. Bazui bango en désordre. Tango bazo kangasa 80 Rwandais. Bayo kanga lisusu 9 ba général. Oh bazalaki kopesa bango information en désordre. Kasi yo moni président alobi babomi colonel eza nango théâtre te. Bayo comprendre séminaire au président Tchaki na centre supérieur akanga 9 généraux alobi bazaba prisonnier na ngai o nyoso rosa traître na makambu ya este barotie mukwa tasema we baboni oh papa yo tinda biso boy mais lelo c'est là nan babi le kanan we bato zo sola bango bana banane babite la kisa na téléphone so matel ka téléphone ne balobite biloko yango ti Fati betolo bai mutu nyoso za tete to pesa mbuma en désordre liki le kanan bout oh l'autre oh vous autres ouais chambouma na chambre bete matu matusa abete matusa en désordre alali wana alobito donc bete ba na biso makasi na yemisio dans basali action wana babeti ba rebelle bato okote tina Rwanda mais bateni baboseni en désordre bazwi bateni na ba arme nyonso awa na yebisi o ba radio nyonso ekomi elengi makasi ntango bazwi yango mbala moko
décision ebimaka te sali na 15h bakangi siko frontière ya Rwanda babi Rwanda moya bakota eza te comprendre siko Rwanda mutu azobeta masasi awa nazoyebiso lelo yalobi te décision ekweki na pokwa bazosala identification ya bamilitaire nyonso mpe bazopesa bango carte mais carte wana va bapesa bazotuna papa nonani mama nonani mpe obotami wapi nde place wana ozomona bato bazolela maka opération wana eza lelo avec batindi bamashine ebele ntango batindi wana bazokanga bato ebele awa nayebisi yo baye kokomprendre babi te fati na kati aza beto mpe na libanda aza azosakade bango andezo nayebisi yo Kagame akomi kolela andimaki te balobi te biloko tomona RDC bango balanse mbala moko guerre na stratégie oyo Fayulu alobaki toni atakaka bo bateyebisa bango te bamilitaire na biso baza infiltre makasi bareponse ebandi kopesa yango moko andezo soki bazoyoka mbuma na nzoto yango ozoyoka bazolela te fati beto alobi oyokaki awa baforce ya États-Unis balobaka bayaka awa boyokaka bango te mais sikoyo tuna bakende wapi bakende na Kamina barenforce sikoyo nayebisi yo biloko ezobeta bango eza biloko ya Kamina bonyata bo wana ntango babeti babombe awa na bayane ekomi osalama awa balobi biloko ekomi oboye ekomi wapi nalobonaloba te sekre bazwi bamilitaire ya barwandais na ba M23 wana stratégie bachange bango kaka eloko teni ekomi osama ya kokolo moye bafiltre biso na teni eza na kati ya teni wana masolo ezosama kitoko apart teni wana ezosama ya kokolo baroulage basali bango mpe teni mosusu nalobona te basaleli bango teni sa poche balobi moye bozo moto likaso eza teni sa poche combinaison mpe eloko otiaka boye eloko nyonso ekitilaka idepese vivre fati mpe bomba mukuo banaki akoteli Kabila alobi te Kabila alobi nakatum yo mpe ndenge eza boye mbongo na ngai ya minere lelo soki narate pouvoir opo na makambo pesanga mbongo na ngai andezo alobi avant tosinye arti awa pa na biso pesanga mbongo napesi yo ti vendredi donc opesanga mbongo Katumbi atali Kabila atali sango Katumbi akitisi mutu abalosi kaka misu boye pa sango alobi sango makambo bengelenga nde yango sango oza ndoki maka nayebisi yo awa Kabila pa alobi nga na yo tokoyokana soki ozongiseli nga mbongo na nga andezo ti vendredi wana tokoyeba soki esukeli bango nini nga mpe nazobakisela bango biloko mibale nazobakisela bango biloko mibale ngamo ndenge nayebisaka mpe Kamere bakanga ete nazobakisela siko Kabila na nalobolowa te Katumbi ndenge eza wana aza na dossier na biso ya baminere eza boye te azalaka mpe gouverneur esengeli mpe bajuge bofongola dossier wana bazwa Katumbi andezo nayoka mutu moko fongola mongongo congolais azokomprendre biso IDPS tobosana na badossier te Kabila aboma Shebeya eza boye te dossier Shebeya esengeli bakanga
kozanga Kabila bafongola mpe procès wana Amalembe papa eloni tokobanga bango bazoluka coup d'état mpo na chef de l'état awa toyebisi bango eloko kotika bango eza bango nyonso bakozala libanda sikoyo toyeba peuple congolais soko alingi mbokane atala bato basala mabe sikoyo tuna fati asala nini fati eza na bolingo apandi na bato nyonso mais bino boza batraite makasi na union sacré baza bagrand batraite yango nalobi boye chef de l'état nayebi oza na trop bord nomination ya général, nomination ya gouvernement sika, nomination ya ba PDG, nomination ya ba conseiller na ye, changer pe na ba bourgmestre, ba chef de riz, ba chef de localité. Nyonso. Oto bandela a zero. Awa siko ndenge tozokende. Bayeko comprendre ke mbongo ebele eke pa FARDC. Na ese kuna FARDC koma kozwa prime 400 000. Betela ena maboko makao. Maboko. Ya solo. Chombo. Kaka bino wana. Boya. Kaza leo. Maya ana lo besate. Tozana bangwa. Soki ngana nyati bo. Yebela. Fatime. Beto. Oto kote na armée. Kamwenasa. Solo ezali papa okobundisa po bota yemi nduka akufa. Timo ojezo osani. Akoya. La nema kabwana tia. Mwanai. Bomi batu tata. Okay. Bomi pona li bazaba taka menasa. Achumuli libulu. Oje. Bacha batu nyoso wana. Bakundi bango. Fatime. Beto. Bacha mukongo boy. Asekwa. Basekwa. Obomi mutu akufi. Bameki biloko nyonso bako. Na mitu elungwe. Mais bapesi mukongo boye. Omoni mutu elungwe, mutu ezoki mutu akomona leo nasi. Fatime. Beto. Okanga mutu wana. Fanja profiter ka wana. Abilo kama ilasa. Kama ilasa bunina. Kama ilasa bunina ni te. Oya di. Teni. Fatime. Beto. Nao yoki kenda est. Muma ezotoka na ndenge ya liboma. Yomala kanga base. Kanga no base. Baba na distation te. Tala Kabila céléré. Kabila Tibatini Matata Pot akende kofunda République démocratique du Congo na secrétariat général ya Nations Unies. Il a passé vivant. Papa, na yebsaki bino tagite. Papa, filmez 2 minutes. Bomba. Babé. Bomba céléré grave. Là c'est la raté la carte d'administration. Là vient le bâtiment. Il a passé vivant. Kabila c'est l'erreur grave. Erreur c'est la carte là vient le bâtiment. Tango ba salema kamna bari ya réconciliation. Ba Monique ba échoué. Kabila yeko c'est l'erreur. Na Katou. Papa politique yindi. Et il a desani. Et yam se ba ko keza koma ya cash. Ba ya kotina matata pot. Na niveau ya États-Unis d'Amérique. Voilà ni. C'est parce que ba fond la République démocratique du Congo. Voilà mes gestion il y a Félix Seketi Chilombo. Mais Félix n'est pas non Monique matata pot à quel libana la mort.